Viva! Fachi, béton, viva! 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 République démocratique Congo, Félix Tshisekedi, chef de l'État, béton, Bigou rouge. Tombola na nous loboko kangaba. Chers combattants, nazoe bisabino politique ekomi ele. Lelo réunion na cité ya Oya. Na ba entreprise nyonso minière ya République démocratique du Congo. Je vous dis que non Kabila amemanga. Toloba te. Kabila na batuna ye ba kotuna ngulu. Ngulu boya rata sali nini? Alobi tuna me. Même alobi na bango nini? Viva! Déjà les lots torobeta na bino 3 sujets. Donc torobeta chapitre par chapitre boy 2. Torobeta na nous masolo maye matali état de 3. Tosa wapi toso kende wo. Le l'homme a dit de sali point de presse à la rata salini. Oh l'air tosala kina Tshisekedi na opposition to bandaki ko finga Kabila. Dengeni ni boni alinga kangangande. Mais yo mi benga ka président de la République. Président wa Muchanda. Viva! Tolova te! Bisono bango lobby na parquet! Utu akosala erreur akokutana na ba parlementaire de! Awa nazo ebisa yo Théodore Ngoyi ndenge tozoloba na bino na oye! Oh Fachi unirumi! Fachi alobi tu ya fambe! Oyo balukaki bakosilisa ya! Yo! Chef de l'État c'est moi chef de l'État c'est moi la classe na bango. À l'époque il y a Kabila okofongola munoko te ofinga Kabila. Soki omeki kofinga mala moko mukwa. Okebite mbuma na nzoto. Mais Fachi alobi bien tokomi na démocratie. Démocratie est anarchité. Awa je vous dis dossier babengeli madidi eza kutu ya critique te denge sali wana bibembe ya batu abomisa na bandundu esanga na hôpital du cinquantenaire tile bakonyata ye pona crime contre l'humanité. Toloba te. Topanza te. Mukolo ya lobi kaka na masolo ya état de droit. Jean-Marie Kassamba chaîne na ye bekonobe. 12 mois oyo abandaki kofuta taxe 38 000 $ américains par mois. Il ne peut se vivre. Mais to bandaki kokende wa. Awa sikoyo na minito. Toloba te. Il ne peut se vivre. Nazo ebisa bino politique comme elle. Mwana ya pasteur na ebi kutu komona ete. Pasteur moko boya balate abota courage nini okende oso courage to de situer chef de l'État. Awa je vous dis Fachi abota mina makila ya basha. Imaginez-vous l'air na rosimba diplomatie on comprendre si que non yom tozo de l'élection orozela ngoti orole. Ce que élection kende bosala ngo na ndaku na bino. Na papa na yo ye moko président ya se. Mais na Congo awa o mata okita élection ekozala. Mandat ya ba président ya Union africaine. E bandaki kozala ya inone. Mais subitement déjà en 2021, chers compatriotes, mandat ya président ya Union africaine et commandant Rosala ya 3 ans. Et ça mandat na époque ya fa. Alors yo pense à la présidente de l'Union africaine. Il faut à la présidente de la République. Alors que l'élection na RDC est en 2020. Il devait se vivre. Mais Facha ça na 3 mandats na l'Union africaine. Au conseil la opposition tchogolé. Il devait se vivre. Fachibe. Awa siko yoka. Baba Kyungu. Na niveau ya SNCC, place Ilungamba bandaki ko travailler. Va découvrir plus de 60 millions
des dollars américains oyo bapesa na banque mondiale basomba ba locomotive mbongo wana ilunga na Kabila balia yango ande la minute oyo dossier wana na messe dossier ya Bukanga Loso na messe mais en attendant Matata mponyo na Kabila ekomi opesi mbwa abo Matata alobinga na bandaki ko gérer mbongo ya Bukanga Loso te muto bandaki ko gérer mbongo ya Bukanga Loso Jeannette Kabila elongima Idepesa viva onga ane onga birode etali biso Bokanga mwana koli azali parlement Bokanga nga il faut enlever immunité parlement Idepesa viva parce que ma voix député biso ye awa sikoko comprendre mukolo ya samedi Kabila ayambaki Corneille Nangaa na niveau ya Oya ayambi Albert Yuma basolola kini lelo ngoika radio radio ya mu idepe sevifa akomi kolala na église alala na praille kona nini kimuyidi état de droit na zo ebisa yo bango nyonso bakozwa shikota nde awa tito solo bana bino oyo Alexis Tambo Mamba azo négocier déjà exil na ye toloba te mwana mai alingi akende exil na Burundi mais yo mibangaka congolais na Burundi olingi okende parce que à bientôt la mandat d'arrêt po mukolo ya le 12 Fachi azo yambaka bakata ya délégation euti États-Unis da politique ekomi ele tombola loboko kanga ba na minute Tambo Mamba sali sous passeport diplomatique te. Pour votre information, aya na voile humanitaire akiti na Brazza akimi Belgique koki aya koya lanzela ya Brazzaville akatisi na bateau. Il a pas servi fort. Mais yo un président ya Sénat au komi koya na camouflage ndengeni. Ces gens-là ont compris que non, pouvoir impérium ezali et pas ya Fachibe. Tozali na 2018. Yo ozo la campagne. Ya koloba ete torokende élection te. Pour na machine à voter. Fachi a lobby eza la machine à Paris foot. Eza la à coudre. Torokendele. Toroma na suka boye madi do ngape torokendele. Mais boni yo mutoboya ki élection. Obanda koloba o vérité des urnes ya kokonaba. Il est savifa. Fayulu asala test ya liboke. Bango kuna opesi mwa bwa salinine. Awa na minito yo Mike Mukebai alongwa ta salinine. Lelo oyo tobengi Patrick Muyaya déclaration officielle alongwe na FC atuma tubwana alongwe na FC toloba te batuwana bamoni nini politique ekomiele awa siko yoka IDP viva Yoso ya tenonga Congolais ya wa Madidi otanga wa Bande kona bino bana Aya Congo na develote IDP viva Awa yoka le député Patrick Muyaya informe l'opinion nationale et internationale. Désormais, il quitte officiellement le FCC. Parce que je ne peux jamais tolérer des bêtises. Notre peuple a beaucoup souffert. Alors nous avons qu'un seul leader qui a les soucis du peuple congolais. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nous tous, nous sommes obligés de s'aligner derrière le président de la République. IDP viva. Daniel Safou Abakisi. Alobi Madidi Akosa Batu Mikolo Ebe. Mouyidi Mune. Aliembango Yakabi. Dunga désormais na la mukanalo. Na IDPC. Batuana bamoneni. Katumbi na Mbemba lelo basolo bakate basali nini. Balodi ndenge ezali wana tosala erreur ya mune. Ya kobimisa eloko oyo eyebana kite. Et postulé na présidence. Et postulé na députation nationale. Et postulé na députation provinciale. Yamuto ozaki sirke obi ma président. Bona nini opostulaki na ba élection nyonso 3. Avec le système ya Paris foot. Quand on a organisé, il a fait
viva sikoyo olingaki okoma président na munoko nini du mokolo ya lundi awa nazoyebisa yo badisesoya awa nazoyebisa yo mokolo ya lobi madidi na parke akende na bato te etali biso deja na niveau ya Lubumbashi. Félicitations à combattant ya Machifisha parce que ndaku ya Théodore Ngoi na minito torchonde ale la rata salini onga na lobaki te ba de situation de IDPS viva bon siko yebisa biso Théodore Ngoi lobaki ni osala ba jena tapi rouge wana IDPS viva na zo yebisa yo facha silisi bango maye na minito yo ko bandela wapi ko sukela wa parce que ba frontière nyonso na minito Konobe. IDPS viva. Batouana grimace. Si quand l'herbe bâti ba carte na bango tout échoué et comme au tenant, il faut que na ba élection en direct. Élection en direct na parlement parce que à bientôt là, je vous dis bon tu l'anda chama Kabunda 520 giga. Na Augustin Kabou et moi na bouté. Balobini le 20 décembre comme sango journée ya ba martyr ya ba combattant nyonso oyo badayande pona oppression Kabila aboma batu ebe lelo bokomi kosala ba marche na mituka yo na pas Kabila osala marche na mituka bazo sala marche à VIP IDPS ça sali marche la muka otebisa beto sala ma totala boye ba sali marche de ça kosala voiture te Touroyo mutu na député oya koloba oteno ndenge sana tokende na élection na suffrage indirect akokutana na ba vrai député national oyo bazali ba parlementaire de tombola loboko kangaba Kabila Keba Kabila Keba Kabila Keba FCC Keba Janine Keba Kambo Mwamba Keba Goïka Sachi Keba IDPS Viva Tombola nanu loboko likolo Oye Koya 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 IDPS Viva Méchant, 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 tout le kutu bako sana liboma parce que to kopelisa mo tokola na bayanga politique comme elle place facha zana oya ayebi bien que non azana basoda ya maka mutu ako intimider IDPS na Congo à kotika la kosala parce que Fachi est le président le plus aimé à Afrique mobile. FCC bazana perte de vitesse. Awa chers compatriotes, ba secret est bimi. À bientôt, je vous dis, nous avons annoncé bino arrestation. Il y a Albert Youma. Arrestation. Il y a Sela, il y a Lagou. C'est arrestation. Il y a Olive Lembe Oucha. Bino Batubolo. Il y Nous avons annoncé bino arrestation. Il y a des Ogras Moutom. Oh, il y a Banque Centrale. Arrestation avant décembre. Et comment parce que chers compatriotes, exonération nyonso ya RDC et bandaki okene na ba poche bato. Le secrétaire ya finance va traiter quoi assassiner à deux reprises. Balingi ba bomaye pona ni alors que azo sala musala na ye kitoko ndenge zali wana chefudi na minito yo ba renforcer la sécurité ande parce que batu wana bazana basotebe yango omoni Kabila bengi Corneille Nanga ebisie ndenge zana misobo pesa kinga na échoué nazo démissionner Tshisekedi alobi na sala wana à bientôt audit ya Seigneur voyez biso bosomba ki machine à voter na corps pona nini baja ya Seigneur 2 ans salaire ezali IDPS viva parce que balingi babanda audit ya ba société nyonso ti sikoyo
nazo ebisa yo Albert nani la mère Mende abandina nu musala azo banga ni José Makila abandina nu musala azo banga ni Albert Yuma na Katanga abandina nu musala azo banga ni Auditishe général bolukaki état de droit yango mwana yanko ya zalinko yo mona les gens ko ya bota même awa Fachi akobeta 45 ans mais na 2045 akosala pause l'air akopema maman Marthe na kitche Mera chérie pe batade ayokana nu bilengi na komba ya mobali na ye amena nako mère akokoma présidente je vous dis c'était ya oya na limité bagarde na ye combattant ya ide osakani mbuma na nzo okutani na Marie Misa asalaka na lufu asalaka na brasa yebe ça FIFA partout pouvoir FIFA c'est pour vous dire que tout le monde là où babandaki ko crier au Kabila parce que il volait bazalaki na ba laisser aller awa chers compatriotes à partir il y a les 25 Gilbert Kankonde azobanda nomination ya ba bourgmestre ya ba province ya ville ya ba commune nyonso ya Kinshasa azobanda nomination ya ba administrateur ya ba territoire ya République démocratique du Congo mobile tombola loboko kanga ba leo azobanda ba nomination awa yeba keno ba commune nyonso batu bakosala wana net ba bourgmestre des combattants de leader mwana koli ataso boboki atana selemba we keba wana mutakoso osakani ba tokanyonde ide pesa FIFA FCC balela kate wasalini parce que tu sais que dia péché ki bango ministère ya intérieur ezali munene awa arrêté ya nomination ya ba bourgmestre tout ya ba maire de la ville et kozala na maboko ya ide l'air ba kochana eza po ba combattre ebele ba kende pe ku FCC balela kate wasalini parce que non novembre il faut ba initier audit ya ministère ya défense so kanda ba généraux ebele bazalaki na ba bataillon ya luku ba bataillon mutu aza na 3 bataillons plus de 9000 militaires ba existara te maswaka bambongo na bango ande bongo wana ekendaka wa IDPS FIFA awa nazo yebisa bino ancien chef d'état-major oyo mungala komona isanga etumba alingaki aboche shu wana okende ende bayebise papa finga salana nuwa okeyiwa audit ya ministère ya défense mobile oyo bolukaki bokosilisa ya goyimuke na leli alobi ndenge sawana miso bopesaki nga na FCC na rate ya IDPS FIFA nga na sa na ngai etikete moto azosala makambo nyonso eza visi na ngai oyo ya IDPS FIFA oyebi visa goyimuke Sylvain Muto ye moto aza na signature nde yango bomonaki bautaki kotinda ye kuna na miba na niveau ya Kasai asala inspection parce que ba découvrir cobalt ya liboma balobi bien cobalt ya liboma mais bandaka la cobalt wana ezalaki wa eza makambo ya Fachi waza IDPS FIFA omata okita na Congo timukolo jese akoya Tshisekedi akosala wa IDPS FIFA partout au pouvoir FIFA tozokota sikoyo na deuxième point na biso na deuxième point tozobetela bino sikoyo carte ya diplomatie nini ezobetama comme président ya Union africaine il faut ozala prêt IDPS FIFA yango nazoyebisa bino diplomatie Fachi abetaki nzungu ya likolo aujourd'hui l'histoire se répète tozali na 1997 na déclin ya Mobutu baméricain babenga Mobutu à l'époque mutu azalaka ambassadeur ya États-Unis d'Amérique na Zaïre yalaki monsieur Bill Richardson abenga Mobutu alobi tika pouvoir na malé Mobutu atia mutu makasi balobi tozopesa yo dernière chance tozo organiser Outeniga 1 na Outeniga 2 oyo yakeno
président il y a Afrique du Sud à l'époque a joué médiation va se réconcilier dans Laurent Désiré Kabila pour akende exil na Kimia Mobutu aboyaka Bill Richardson a kamata nzela na ye na France alors que à l'époque Mobutu conseiller na ye oyo en matière ya sécurité Honoré Ngwanda directeur na ye ya cabinet professeur Fundwawe na ministre ya affaires étrangères Gérard Kamanda UDPS viva balanda Bill Richardson qui en France balobi ndenge eza na batindi biso epa Mobutu Bill Richardson à l'époque na Jacques Chirac bayebisi bango na minute oyo ekosimba topesaki Mobutu chance ya sou alors que là Mobutu bakendaka coopérer ye na Suisse na ville ya Lausanne l'air akendaki kopema to kopase convalescence na ye na France na ville ya Nice papa Tshisekedi na France ko visiter Mobutu à l'époque Belgique atinda grande journaliste Colette Brackman azwa papa Tshisekedi interview l'air ensuite Tshisekedi interview à lobby maintenant nini ozali opposant oye ko visiter Mobutu papa Tshisekedi à lobby Mobutu c'est mon frère. Je combats le système de Mobutu et non la personne de Mobutu. L'Union européenne mobimba babeta ramaboko te basalini. UDPS viva. Mobutu le razonga bayamba ye. Aye a nommé papa Tshisekedi net premier ministre. Après mokili mobimba Congo mobimba basepelaka te basalini. Après 3 mois papa Tshisekedi a sali déclaration. Mobutu a nommé ngate mais Mobutu a zone selinga bokonzi nanga oyo aibanga na conférence nationale souveraine. Mobutu a l'élevata salini. Papa Tshisekedi a fait 3 déclarations. Alobi ba ennemi o bazoya wana. Il faut intégrer bango, to sololana bango, to travailler na bango c'est la mort. Si bazoya wana na bombeli bango ministère ya intérieur, ministère ya justice, na ministère ya agriculture. Mobutu aboyaka eloko wana UDPS viva. Yango lelo ti yo muto bandaki kolela ba ministère régalien. Lelo ministre nani ministère ya justice na maboko ya UDPS. Awa oko comprendre que Mobutu azo signé arrestation yaba Kofiongo ya bakadia mpemba nyonso ezali ministre na biso ya UDPS viva. Alors Mobutu l'air mayele siki aye kolongola papa Tshisekedi azongesi mutu mususu. Alors que à l'époque déjà ba ennemi babandaki koya donc ba rebelle Laurent Désiré Kabila. Bon Laurent Désiré Kabila akota awa alobaki na sa membre ya UDPS. Mobutu akomi na suka abengi Angola. Batindela air renfort pas bloqué na niveau parce que baradel basaki déjà na kenge l'air abengi renfort sa vimbi azui coup de fil ya États-Unis da alors biso ki otindi basoda na yo moko kozambuma na nzo bato oyo bazoya wana biso États-Unis tosa nsima na bala moko mayela yebisa Mobutu ndenge ezali wana mokonzi yebela Mobutu akima te lelo l'histoire se répète il faut yeba que non Kabila bayebisaka yesika bokonzi to batela yo ande parce que avant secrétaire envoyé ya diplomatie ya États-Unis na niveau ya RDC otobengi na kombo ya Miki Alei ayebisaka Kabila tika boko mukolo ya lobby facha découvrir mafia oyo MONUSCO babandaki kosala na bazalaki complice na bitumba ya du fachi alobi na ndenge moko ya bien bobenda na ande désormais batu bakokende est ezali basoda ya SADC awa siko ko comprendre tozo wapi tozo kende wa toloba to panza Laurent Désiré Kabila l'air azoya apprendre que non babomi général Mayele Laurent Désiré Kabila a regretté alobi na salaki na bosenga na ye po a partir na ye na lingaki na ye baba secret facile raye kaka tango fort papa salawa John Numbi salawa bato ebele babenga ye so kande mwana maye UDPS viva première réunion ya conseil de sécurité Tango fort Abimi Libanda a sali interview na RTLC alobi pour la première fois namona mwana ya civil yemoko civil ayebi cartographie ya République démocratique du Congo mobile tombola loboko kangaba UDPS viva ezalaki po ayeba fonctionnement nini ezolekana parce que lero ye place landa lokolo oyo bazobina na yango
facha betisi bango chekise tango fort abimisaka te asalini elo oyoki tango fort abini buka sheri abini mutwa idps fifa parti au pouvoir fifa oyo eza remaniement moko avant baoyo bazokende États-Unis avant décembre il faut yeba keno deuxième remaniement ekozala oyo sikoyo Tshisekedi akonome chef d'état-major na ye oyo azali idps viva oyo azali Thierry Tshisekedi mwana ya Tshisekedi oyo asala formation na États-Unis chef d'état-major ya République démocratique du Congo onyonga te etali biso oboyolo katisa brasa usa tibela chapelle okutana na majilu system asalaka na lufu idps awa sikoyo okoyeba le 12 banani basoya ndenge eza wana faci amemi bar likolo chers compatriotes. Premièrement, à l'époque oyo tokomaka na crise na Zaïre ya institution il faut yeba que non. À l'époque, secrétaire ya ONU ezalaki Boutros Ghali atindaka envoyé na ye spécial oyo babengi na kombo ya Lakhdar Brahimi pour commettre fin na crise institutionnelle oyo bandaki kolekana na République démocratique du Congo. Parce que à l'époque na niveau ya Assemblée nationale na ba institution mususu ekomaki dédoublement parce que papa Tshisekedi atelemelaki dictature ya Mobutu UDPS viva awa sikona minute oyo on comprendre que mukolo ya les 12 faci azoyamba bapaya ya maka azoyamba Wangxia oyo azali envoyé spécial ya Nations Unies na Grand Lac UDPS viva akoyamba secrétaire ya Antonio Guterres oyo babengi na kombo ya Thérèse Wanger UDPS viva akoyamba Lik Wangnot oyo azali conseiller en matière stratégique ya Nations Unies bakoya kosala ni toloba te topanza te politique ekonyele tombola loboko kangaba. Premièrement, bako créer instance juridique internationale pour juger batu nyonso baposa crime contre l'humanité. Bakozala na rencontre na mutu oyo azalaki major oyo a participaki na meurtre ya Floribert Chebeya parce que na lobingo Kabila alobaki akende na États-Unis il y a un juge oyo alobaki que non blanchir Kabila c'est un grand crime contre l'humanité parce que aza mutu oyo abomi plus de 10 millions de Congo ler bakosala instance juridique wana ekozala coordonnée na États-Unis na la police Interpol eza mpona kointerpele batu nyonso oyo basala crime contre l'humanité. Liste bimaka te esalini plus de 42 généraux na kati soki otali bakombo baru na baroi ande na Kabila ye moko na ka po le présumé auteur ya assassinat ya Floribert Chebeya na minute oyo mukwa aza awa UDPS viva yango bozomona deja na FCC ekomi mbwa opesi mbwa abo bakomi na perte de vitesse bakomi kowelisa carte oyo bakende na suffrage indirect ekosimba te mokolo moko mokolo wana nde biso na bino tokosangana biso tunakingaka te papa Tshisekedi ayebisa biso na 2011 bokangelanga Kabila boyala na bombo tokokanga Kabila tomemi ye na limete mama kati ye kovande après mati avion ofele na se paye UDPS viva leo bakosala réunion na 3 personnalités wana bakokende na niveau ya est mpo na retouche ya suka kolonga bake États-Unis d'Amérique bala moko Kabila bakoya kotoka ye awa inde na se paye bala moko en même temps des places oyo makambu ya eloko oyo esalaka na lingwala soi-disant Assemblée nationale abu po ekozala mwana benda UDPS viva lersiko tokokoma na 1940 de élection ya solo ekosalema baidentifie congolais nyonso na seni mbala moko batia Pascal Muku yebe kana binolo